Mbote na bino nyonso bozali kolanda émission na bino ya kitoko ba réalité ya Kinshasa na chaîne na bino bolingaka mingi Canal Kin Télévision. Lelo tozali awa na commune ya Kalamu na kati ya quartier Kauka tukokutana na moko ya ba mwalimu. Tokoyeba ye boko découvrir ye, toko développer na ye makambo etali religion, pe toko développer na ye makambo etali mboka na biso o ba bengi République démocratique du Congo. Mbote ndeko mwalimu. Ouais, mbote. Ndeko mwalimu tokutani na yo ba téléspectateurs ebele oyo bazolanda émission ya kitoko boye ya Kinshasa balingi bayeba kombo na yo pe ozali nani expliquer nanu yo moko ozana. Ngai kombo na ngai Mala donc maître Satonge ono liso banzambe kombo na ngai donc nazali maître spirituel donc na traitaka na ndenga spiritualité donc presque makambo surtout oyo ezali visible na invisible donc oyo ezomona na oyo ezomona te c'est ça mosala na ngai wana. Maître Mala liso banzambe Satonge, pourquoi Satonge liso banzambe? Bon wana ezali kombo ya ngai moko ya na ngai l'inspiration na ngai po na ndaza moto na monaka musika donc surtout otala mingi là tozobengaka ono liso banzambe donc eza lokola kete naza liso moko na kati ya banzambe donc naza kwa liso banzambe okenga nazali donc na ba pratique oyo naza na yango donc naza na mwa makambo ebele oyo nasalaka en dehors donc en dehors ya na kati ya to baka na kati ya spiritualité donc babenganga liso banzambe ono donc na représenter nzambe awa na se Tukota na mozindo na émission na biso na bino nyonso bozolanda biso depuis Paris tozui mama nanga Fatou Clotilde tozui le jeune maître élégant Panchito depuis Paris tobeta lisolo mama lia tolanda yango bien spiritualité oyo ozolobela spiritualité mingi na spiritualité no na olobela neti ni na kati ya spiritualité kaka. Bon na kati ya spiritualité eza presque na makambo oyo eza ebele oyo batami na kati ya spiritualité ozomona neti bon na kati ya spiritualité so nakopesa mwa makambo ebele oyo tokokopesa tobimisa na kombo ya spiritualité enge oloba nini soki tozwi première moto donc Isa Jésus mwana nzambe azaki un grand magicien. Mwana nzambe ozala magicien comment? Yango na okene na yo tokene malembe yango na okene po na komisa côté magicien na ye tango ye abotamaka Jésus tango abotamaka eza na bato bamonaki bato ya liboso bato wana benga bona kombo nani les trois mages non so bozwi les trois mages wana kombo les trois mages so côté na kata dictionnaire bimiso kombo nini marabout magicien eza bango bato ya liboso o tango bazokende baleki na nda baleki liboso ya ndako ya Herode Herode bisekete oboke wapi wote na nini sanza place mwana balu place prophète mo azobotama ya monene mokonzi mo azobotama ye Herode mendeni mokonzi akende ko mokonzi mo abotama donc soki mokonzi na botami oleka ngai na ngoya wana nani wana Herode no roi ya mboka wana atinza bito bongo nde bokende soki bokie bomoni ye après na sima bozongela nga pe boyo opsa nini bo apporter nga pe message sango obilo bokuti po nga pe ko sanini na kende ko tala ye le bongo bakendaka le bakendaka baka kombe baka misi bali bango benga bongo les trois mages o bakendaka ko tala nani Jésus tango Jésus abotamaka yango na misi mi bali na ko loba tango Jésus abotamaka premier miracle na ye o ya sala kisaki nini alo asolola kina batuana bébé ye muke mais asololi na ba mage ba ekotala ye après ba mage wana ba ye bando pesa ye ba o ba ye ko tika epane bo offrande le offrande ngelo banene ngela sakete na mission o bon bande ko sala ba mission bando ko sala ezako ba biso mission to sala ka ozo comprendre que na ngonga wana ezaki na prophète muso azalaki te ezaki siko ke mboka ezaki kaka ndenge wana na trois pays na trois mboka wana ezaki siko ke bango ba ki que soki par exemple un problème na problème obo na kati ya makambo na makambo no so ezole marché bien te ba lukaka bango so tant ba yo so kete eza sikoyo na mukonzi muso abotami ozo comprendre yango à partir de ces fabiso to kin to comme place ya zepato sanini to pesa ye ba offrande na oyo to bande ko sala banda tant wana nyonso to kin to pesa ye bata molili te bongo to bika ka mange to bi mo mange ka mo ngela sa ke mama molili eza mama molili te mon mage ngol bakaka te so to bi magicien pasteur c'était magicien ma pasteur magicien c'était marabout
lelo toyembaka nganga nzambe bobengaka Jésus nganga nini e bobengaka bapase banganga nini te bobenga nganga lifelo po bobenga nganga nzambe biso pele obenga moni mutu so benga nganga momoni nganga o nganga ngani mais so benga mutu pasteur nganga nzambe bobeteli maboko non dongelo bake nganga nzambe bako benga pe marabu ya nzambe nyonso to ngelo bakaka tekete Jésus azaki le babiki ba magicien po eza bato liboso bakenda kotala ye bango wana ba magicien ba marabu bango ndi bakenda kotala Jésus siko yebisanga ke le ba kotala bango seke na Jésus ba kindoki liso banzambe. Merci. Le King Ginjoli depuis Allemagne vient en innocent Maman Espérance Njoli bolobaki to yambela bino liso banzambe ye to yambeli bino boyoki o azobeta Pasteur Nabiso Jean-Robert Chitoko histoire o na yibite so eza vrai ngala ko ya ko vérifier yango epa na yo Docteur Jean-Robert Chitoko yo mosali na nzambe balobi ndenge to benga bino banganga nzambe donc c'est que bozali pe kaka bato babenga bino ermo banganga satan wana to yebite wana ezali ndeko na biso mutalobi lisu ya banzambe o développer biso côté wana na moi mingi parce que to ke ko ko vérifier yango pe côté basali na nzambe mususu est-ce que yo pe nous abuzo croire na nzambe kazali bon non croire na tendenge nini non croire ne po yende mutazali tokolo bani donc muto ya mboko ozo comprendre donc biso nyonso tout okwarere pa na ye po ya za nzambe to lo ba nzambe le babenga le obenga liso ya banzambe donc c'est que liso ya banzambe do ya nzambe ozo comprendre c'est ça tuzongeni mukena côté spirituel wana to yo continuer mambo Jésus Christ après lisusu tuzongana côté spiritualité na est-ce que mambo tali bambasu ba malade bokami na famille exa yo po landela mambo wana bon makambo tali bambasu ndengo lobi na traitaka yango donc eloko liboso to bengaka mbasu ezalaka na ba esprit mususu oyo bengaka esprit négatif c'est ngelo banini okozala oke oyibi eloko oyibi eloko mutu akokende kaka awa nene soki na selemba wao bapesaka yango akopesa mutu mususu aye abwaki eza mususu oyo yaka na ndenge ya mystique mutu babwakeli yango osali eloko te mpo ayebaki likambo soto sala mpo na eya kozwa yo lobaki yoyebi likambo oyo osali ozo comprendre eza la punition mususu ekozala pene tovandaka boye bakoyepa na ngai tele place boye mutu bayibi biso eloko boye bayibi nge eloko boye bon na kati eloko bayibi wana soki ngai nangi nasala par exemple mécanisme mo boye nakozwa par exemple na miki kovimbisa ata mwa libumu evimba mwa mutu wana mpo na kopesa ye punition wana mpo ake lere toyeba ke mutu azwaki eloko wana ye wana mais eza réparable enge batekende kotika ndenge wana misu terme misu tobaka diare kosumbisa mutu bakete yende mutu asali siko mbasu pe ezala likambo ndenge wana donc mutu oyo akosumba eza mutu aza coupable oyo ayebi kete nazwaki eloko ya mutu bongo siko ke o mutu mosusu siko ke ayibaki te asali eloko moko mabe te mais okomprendre te mbasu yeli donc c'est que ngelo bani donc eza na esprit négatif oyo ekotaka pa mutu donc eza nini ke toko chasser yango pe mutu azongi normal vous comprenez ça bato mosusu abimi boyo mbasu na ye balandeli il paraît que Roger Bofini fungola biso mibale penza po bato bamona biso bene to développer ngo oyoka babimba so tamsu aniata ki ya roniata ezateki babwakeli malade ya pesemo bo aniata on ka ya roniata ezaradi ya nini muta bataye bine loko te na lobe boy omoni mutu oto baraka obobi koniata aniati ya koniata biso tout totambo na nzela vous comprenez c'est que azaki na malédiction moko bo ezolanda ye na kata malédiction wana yango akokoniata mpo malédiction za nango aza na protection te vous comprenez biso totambolaka tomonaka ba mai na nzela oyibi mai yango pe to nyato to leki toza na kati donc na malédiction vous comprenez na envoûtement o toza nango po na ba envoûtement ezebele toza na envoûtement liboso envoûtement nezalaka envoûtement oyo yo olali na tongo olamuki donc olamuki na botutu na yo na ba malédiction na yo olamuki nango tokute na nzela topesa ni mbote ano pe lero topesa ni mbote wana automatiquement tosali fusion mais des au moins que ono ki de makama pesa o ki de makama na sani ni e ko marchete to na malédiction musu to ko benga ngo za malédiction o ke ndoki na butu ayoko lokayo pa ndoki ezistaka vous comprenez baloki na butu
na butu wana to benga ngope malédiction to zesu na malédiction msu to zora yango na kati ya ndako omoni ndako ndo to vandi po hein bokota na ndako sake bosa lo sambo ya kati ya ndako wana eza malédiction donc ndako wana le to kotaka bokutaka bandako msu bokota na ndako bokota ba toile d'araignée zo bime belé pe yeba pe na kati ya ndako wana to kota na kati ya ndako to zaka na esprit mususu o ba vazala na ndako avant que yo kende ko na kati ya ndako wana soki esprit wana asepeli na yo te ke yo ozovanda na kati ya ndako wana partout au monde ato oza wapi partout au monde donc soki na kati ya ndako wana okoti esprit wana na yo bebalani te yebaki na kati ya ndako wana bana kosentir ke te makambo ndo marché te donc okota na ndako omona kaka chaque fois ozovanda makambo nyonso chaque fois ozala makambo ezobotaka na kati ya ndako okomprendre mosusu perdre makambo ebele mpo bimi na ndako wana malamu te mais oke place mosusu boye okomprendre ke makambo esali nini efungwami donc c'est ça ke ndako wana na yo moto mpo na kati ya ndako wana esimbi te eza na kati eza na makambo okokosala to balosambo okokosala eza na makambo okosala ke mpo na ke te lero okota bozala même moral na baesprit oyo baza na kati ya ndako wana mpo ake bomarché botambola ndenge ezali to na nini na malédiction mosusu oyo totwaka ngo à partir ya par rapport sexuel mwasi na mobali basangani basangani mobali azalaki na botutu na ye mwasi azalaki ne malamu une fois balati bongo mwasi kokenda ke boya comprendre ke makambo nyonso osala eyesimba te donc c'est kazu yango wapi à partir ya nini ya place tout soit mwasi ou soit mobali donc là basangisi nzoto ekobimisa malédiction totale ozo comprendre que mutu moko pe azana moyen asimba susu makambo eza te po alati salite mutu mosusu ozo comprendre c'est ça sikoyo ngo na ngala kota na nzela wana engelo basiko kite lero sikoyo mutu alokotaka mbasu na nzela to alokoti ya nyatibo to maladi ya mpese wana seke ngelo bakete azana malédiction moko bo ezo kolanda ye ou soit azali na protection moko te o biso to zalaka na yango ke ekokiza ke anticorps neza makasi erolate mbala moko yo moni ke loko ne osani ni ekopesa ebandi ko sali na kati ya nzoto ozo comprendre mais à partir na yango eza likano surtout ezala babongisa eloko moko te ezalaka kete donc so ezaka ya mabe tikali bongo nyonso eza réparable nga nazanga nazali na sayelaka magie ya nature vous comprenez nga sayela magie ya nature toza magie rouge toza magie noire pe toza na magie blanche différence na mona misa to na zani so tozi magie rouge eza magie o tozora ba rose chrétien ba to basalaka ba occultisme makamna bango donc et pas na bango na kata magie rouge wana ye pa na ye azali kaka eloko ya ko sacrifier rosa mutu mususu mo na ye bando ye baye omona ke kaka makolo ezero zipika donc makolo ezero zipika donc sauf on makolo azana poto na ko donc a sacrifier eloko mo po azo eloko mo robo ozo comprendre wana magie rouge ozo comprendre mutu aza bando ye baye na chapeau mo nika na chapeau mais jamais no tikolo moni mutu polele donc azana chapeau donc aza eloko mo eza eloko ke mutu alingi a sacrifier eloko mo ke pa na ye pona azo eloko a mi sacrifier na azo eloko moko o azana ngo bosenga oza ngo vanité c'est ça ozo mon wana na kenango na magie rouge magie noire eza lokola bandoki ozo comprendre bandoki ba poumbaka tozi ba bokoko ni ba chef coutumier bokoko banini nde ba tekaka ba biloko bokoko wana to benga ngo magie noire ozo comprendre magie noire après na donc kisi mbongo magie noire ngelo bato basala bakisa bokoko to benga bato magie noire non na bato magie noire vous comprenez bandoki madonjo donc bato bokoko wana ngelo barate ke soto bi magie noire ngelo barakete donc soto bi ramano ngelo barakete c'est que ndenga zawana azandoki non donc azana ba recherche na ozo sala yango na kati na yango to bengi yango na kati science ya nini ya magie noire vous comprenez ezaka monde molili monde molili te ke akiko boma moto te l'air ba traité ils molili ba recherche na pour aiba osunga ba tout ba kutana passe vous comprenez bato bokoko bandoki comprendre ba chef coutumier vous comprenez c'est ça ce que soto côté ce qu'on a magie blanche yango mona talisaki yo na yo kota na o likambo ya ba trois manges wana bakana la j'ai dit tanga bota mara vous comprenez yango pe na kati na yango ndeto kuta boto bimisa ba pasteur na kati magie blanche non okuta bimisa pasteur na kati obimisi ba batuno so basala ba biso ba mala ba biso to bimi na kati wana ba mwalimu na kati po biso pe to yega na nini ya kusanya ya ko aider moto vous comprenez ndoki jamais
akoya baby sur pas bongisi non mais nga za capacité kete nakoya pe place yo zali baby si nga na bongisi nga na ko baby sate nga na yeka pona bongisi mais parti mo lobaki a même tout peso ayibi baye pa na yo rotine de petam sur li bomwele kaya mais kasite mais mutu wana na baby site te mutu wana lera yibi aselo mala bon oui asali mabe siko yo lukanga po basali o mabe parce que mutu azio ne fa zo punition yesi kutu nakata temple na kutu nakata temple na temple tata ne bato bavande bele basala nini apanzaka abetaki na fimbo po biso mato ezaka mangondo yebike loko muninga yango yo ozio ngo po. Merci na trésor ngaka bozolo anda biso partout na monde o nyonso tout bozo sepela ba jesa ki nga Jomo Dango Patrick Pindi Willy Salopard ya bino yango yo to yambili so banzambe boyebisa nga na tuna e différence ni ezali entre bango na ba pasteur na ba sango mais c'est comme si na kati ya magie blanche awa netsa ozongisa biso kaka wana mais ye moko expliquer biso na nous différence ni ezalaka entre bango na ba pasteur entre bino ba musulman na ba chrétien ngai tongo benga liso banzambe tulongo li religion hein chez religion mpanzi yona beke ngai nazale maître donc marabout liso banzambe ono hein na mutuno tuni wana entre biso ba marabout na ba pasteur ezali bino ke bato belé à la so kaka marabout féticheur mais pasteur ba quoi na mba mo musali na nzambe yende nzamba yo kaka ene nzamba zo mona mais bino c'est comme si boza bato à côté ya Satan na lobi boy en vrai dit différence eza penda makasi entre biso na ba pasteur omoni pasteur azoro mema batu mingi na libungi ozo comprendre pasteur na libungi eza na pasteur mususu akozala banda babotama banda botama atako total vision mo ratikala romona ngote eza na vision mo ratikala romona ngote mais yo ya l'église aye oye pa na yebo bano peso ba vision moko bo peso abibi sur le prophétie za le kambo oyo koyela moto nako ba prophétie ke na biso ke tomoni yo ndo kezabo lobby leko ko bimeli banda wawa okutana na moto boy moto ana kozwa yo akosana nini yo mwasi obimi lobby okutana na banda lobby après par exemple lundi mobala na obala lobby petani libana ndo kende kabo papa mama yaka oye apasima obale wanto benyo nini muto na pesa nga prophétie de ce que prophétie ne sanye ni esalami so tango bino ko passer comme pasteur et pas na ye les razo ya zo bimiselo abeto masolo oyo ba beteli ya yo izaki leka déjà mais oleka betela oyo royal liboso mais yazo betela yo o déjà leka wa prophétie markani so yebisa nga tozo nga suna sima pe ke ndo bongisa to tandis que fato kende liboso yo yebisa muto liboso donc yo le ba liboso te yo so ba o eza ya sima o bisa muto kete bon ba yebisa ki série moko boye yo na mobali na boso na ki mais eza de leki yo yebisa nga o eza liboso o ngana mobali pe na mona pe liboso na ngana kamone sanini esalami mais ngata ngana ko yo okoye pa na ngana na ko biso clair kete mama mama omondo tambola boye eza na problème o ezo rolanda le problème c'est quoi ta problème eza boye so ki pe to bito landela yango to moni pe ke ndeka na yebisio to ki kandenge wana oyeke ovandi pe boyeki pe likampe on ayebisa ki wana ovandi pe ba mikolo pe boyeki likampe pe sanini esala vous comprenez na bi pasteur na ngai nana sali malam te yo wana za explication na pe yango na pesi oya yo nan to monitor place moko olobi na mutu ke lobi yo okuta boye pe pesi ba témoignage na ngwezali yango ba témoignage na ngwezali oya ngezali et botongo yo lukanga pona kete nazana ba témoignage nanga o eza ya batu o muntu yema ko témoigner oleke nga sona yo luka yo parce que na yo ki ba bi mikolo grand maître mo za koto yo ceux qui au métier a salo démonstration au monde appelle démonstration ana bon na ebité so bimisaka ba mbongo ce que sala ba nini wana ebité ya ona yaki na ko mo luka na ba différence entre bino ba pasteur yo kana ebisa omoni mutuna o tunia na robimisa bambongo wana na yebisio eza explication oyoki sava na lobi boy eza biloko eza makambo ona sala yango te comprendre na yebi yango
Jésus so na keka mingi na okena Jésus pour na yende mutala ketse ba krate ba okena balandaka lignema. Jésus azaki un grand multiplicateur. Hein? Asala ba miracle ya ebele. Vous comprenez? C'est normal. Yo kate fils de Dieu boyo fils de nani? Na pesa fils de Dieu mais ngala etuzande mote. Nani? Hein? Nani? Ye ndenge ngana yo bazemi na mse kota ki ya Jésus kota bon te. E kota ndeni? Abimi na vagin à moi sinon. Yo po bimi na vagin à moi si. Ye message ya ki déjà. Message rien ndenge ni leb mutu. Message ye était. E bongo na lobi. Message mso na lukonga na échographie l'hôpital. Te message na ope zalaka message no pe koza l'herbe la bokote na mbeto. L'herbe ola na moi si na mbeto ba tekete. Nde na ola ne bo iseke robot. Obi teke robot. Message yango na. L'herbe yo zu moi so la le na. Dan il faut dire que moi so boka so papa na kangame. E comprendre. Message mubimba yango na. Parce que yo zo luka message nini tu. Mais message mubimba yango ba iso kete yo zo bota. Te wana pina lokuta mabe okomo okotisa nga libunga oyo mo lobi ba passer bunga yo ndo ngokotisa nga sona. Mais nga na tali so eloko moko yo moko tuninga mutuna tuninga na tuno bi message biso dans Jésus na yo mwana nzambe yepe mwana nzambe yaki prophète to bengi prophète ya nzambe. Papa biso benga ke prophète ya nzambe do ayaki na mission na ye pona accomplir mission oya ye. Yango na ke to lungo place wana po ye azaki prophète ya nzambe azwa mapa mibale mapa mibale na Thompson asalango a deba sala kasi l'air yo batinzo pa nanga po ba biso okisango nanga nini na sa eloko oya salete po o mona o pona oyokaki kete tala nani oyoki monite parce que eza eloko mo bona ninga kosala ngo penza te donc na mona ngo ke musala na ngai donc eloko na ninga kosala mingi ezalaka nini ke lena osala eloko o comprendre donc musala na yo nde eza numéro nanga ozo comprendre nakoba no sala lo ba démonstration bele mais au comme pe na tango royede pe na likamo bolikamo na salamete o moni ke demo nano suna sala ki na epande bimi 0 no so na ko lakisa e ko za mo extrait mukie ndenge na la kisoka extrait mo mukie tango mususu zo luka o luko yeba zo elamba elambo zo elamba bolanda ya babi echele bilo nyonso botala yango ozani Zambala na ye yango alaxi bino Zambala o eza preuve à l'appui Vincent Onokama bilo nyonso botala foka ngam na Simba te fundo nga air mobu nga micro za ngai nga funa Simba micro na ngai na otala Jo Modango bozolanda vela nga Gimputu bozolanda chef nanga Gilles Boulembi bilo moko botala makambo ezo sala masiko a Patin Tsumbu le grand réal bolanda au spectacle lobby azo sala biso a na minute bozo démonstration oh mama Espérance de vos ganga la ndako tebwe koka moi soki nazo toka boye bo comprendre to na place TV za radio te TV ezali oyo balobi ko sala mayango pe esala matomona donc yango wana zamba lezo baluga net na filma fula kaya ngai kana fula yumo po fula ka resani foka mpepe na ngai po fula no kaka to kei kaka to tala so yinine o salama so yepe o za nini po lo mona ka e balwa zamba Petit Zach le Vincent Onokama spectacle yango bolukaki yango boze la bino moko botala soki kozala nini ngana bino toyebi te TV nezo bimisa bomone lo ebimisi 10 000 francs eza na mai te nini te
azali na raison alobaki baspectacle oyo alingaka na ye kosala yango te sikoyo oyo elingi olobaki yango nde ke nde jésus na obongola biloko yango epo bimisi nasimbi yango moni eza pena 10 000 francs 10 000 francs pela moto ebimi sikoyo yango na bimisi bino mbongo na bino mo boliaka yango yango yo te sikoyo nini esalaki 10 000 francs ebima ngai azocomprendre te ya jésus azalaki mwa soyi bani tomona moto ya misu ti moto ya misu ezali mpena yepa aye atie soyi atie mabele na misu elakisi osengaki olobaki te mais oyo mpena oui namoni oyo nandimi na ngai namoni olobaki ke te ozali na posa ke oyokaki yongo na tino ke te miracle jésus ye moko alobaka na biso bike omoni ngai nakei na donc bino bokosala oyo ya koleka oyo ngai nasala ozo comprendre donc c'est que da konzima na yo na fois na yo oza nango na motema okosala koleka na oyo ye asalaki ozo comprendre c'est ça yango biso to bimi babotamaka bakomaka mokonzi te me babotamaka yaki bokonzi eloko bogani bapaster mpona eloko te mpona yango te paster ozana bosenga na ngai po ke ngai lelo navanda mpa na ye naluka na ye ede ye na ntango mosusu na makambo oyo akozala nango bosenga na place na me ngai jamais nakoki koluka paster po paster osungani osikoyo tomeka otonga na moke roger bofini zwa biso bena image oyo kitoko awa sikoyo tokomi na place ya otonga totonga na moke nayebi te soki totia micro pembeni ou bien totonga na micro tolobaka na micro bayebisi biso ere mo bapaster mosusu bakoma oluka bino botravaille mais kasi yango lelo nalobi noti nango natalisi yo na biso ke toza na paster mosusu akoluka epa na nga aye oluka nga mpona mwa connaissance moko bo oyo nga nakozala na yango esongi ye ozo comprendre mais nga jamais nakovanda mpona ke noluka paster pa paster nde moto akoya koluka nga mpona ke te na ede ye na likambo mobo oyo aza na nga moni ke yelekela ye ozo comprendre mais lero yo kosunga ye ntango akopesa mokongo akomi kuna epa na ye akomi kuna akeni mopanzi na ye ale abandi koignore ka bino mo bato bosungaki ye na mosima nango abandi koignore yo nakopesa ndakisa mosusu ongo paster azwi yo ozwi par exemple oto bato babengaka bakuka awo kuka ozwi mwa losambo no pesi osali losambo na yo beti mutu coup de tête moto asali ni akwei na se kuna bamo bato babelo kuna kisi amutu na aza na kisi mais bapaster bakozwa yango batia yango na kati ya mouchoir mosusu azwa atia yango ta veste ntango kopupula yango boye yo santi oyoki mama na eloko mo ebeti yo kwenda se apona obengi yango nini miracle donc miracle okutani par exemple na marabu moko boye to motu mo apesaki abeti coup de tête leo kwenda se obengi yango nini kindoki allez lero comme en église kuna bazwi yango batransforma ka eloko moko wana bazwi bakoso na kati ya mouchoir le bakoviso bokwenda se kuna obengi yango nini omoni question wana liso banzambe yango bato ebele balobaki foto tuna po ye idi aleka idingwa leka alobaki eza bapaster ebele somi na tanga baleka epa na ngai sikoyo balekaka ata azwi mouchoir yango ata azwi baka mpe mo azongisa mpe bon akozongisa bamultiplier lisusu ye akoya mpo na kozongisa te yo mona moto aza na pouvoir ya kozongisa lisusu moto azwi pouvoir akei moto azwi pouvoir na minute oyo kutu ndenge aza boye akolinga kutu nde kutu kete leka azwi pouvoir wana oyo yo opesi akomoluka lisusu akombattre yo na moto opesaki yango ye azwi eloko epa na yo na nsima nango leka akomokende akomokomata akomochange baplace akomochange badimation akolinga sutu akomi ine minute po abika yo oyebi deja makambo na ye anokombattre kaka na yo muna yo momutu osala nini okomisaki na place wana abika sukasuka secret na ye ekobimaki te tala motu kingani mais tandis ke nga ata problème nyonso ezali biso toyambi bango ebele etali yo nyonso tokosala soko okozala motu kaka yo soko mpe ozala motu te kaka yo bino oza na nzela na ozotambolela nga mpe naza na nzela na nga nga mpe nazosalela makambo na ngai okomprendre yo ozaki yo se na ndenge no kipaster na yo ndenge ozalela nga mpe nazaki yo se na ndenge na nga mpo biso tozosalaka mosala moko ma bango bayaka mingi chez biso mpona nini koya kosunga bango bakoza limité na kati eloko moko akozala nga sa eloko moko me aza limité na kati ata moko tomona bamiracle mosusu moto bakobimisa ye tomiso na kati ya likolo
Thomson nous célébrité sikoyo bisanga mais na tango ba passer on sala ngo te zaki beaucoup moi quartier moi on sala yango kuna mais to ba passer moi on sala yango on pas à passer pas bimisi pe Thomson na est-ce que les cola moto comme les balles toni yango ici ko lobi ki ba passer ba mamso na libunga vous comprenez donc nyonso to école zaki na tango ka de no sala mat et comment on sala vous comprenez au kene au bima wawa donc na ki passer comme cop vous comprenez et comme cop moko boye donc cop moko boye comme ya bango chaque jour bimaka ka comment na wenze ba wenze na biso to zanda ngwa to benga ba wenza okuta na chaque balabala donc na chaque entrée balabala ba fait tomba mais chez place wana pasteur azote otali bobi yumobi que désordre est normal de quel désordre o akoto kota che micro na ye okuna che micro ne bango suka nzambe pesa donc bango suka na ngo ezaka nini mbongo siko yebisa ngai to kende wa poisa ngai siko pasteur. Mais mbongo na ndozo ba mbongo wana même bible yango mo lobi qu'il faut s'aimer ta libonza na yo pe dime ça pour na ba pasteur pe sa pasteur dime na ye est-ce que to ko pe sa ba monter vraiment na lilobani na lobi ça na bible o lobi na ngo bien eza na bible mais na kati ka na bible na bino moko wana bible yo na ngai te nga sambela na bible te asambela ya sambela na bible te nga asambela bible te nga za na connaissance na nga vous comprenez ka bible moko wana ezana ba version mibale vous comprenez bible moko za mbiloko kote pekisi kote endimi yebisanga siko ye bible moko soki boye pa passer yebisi passer kete na kati ya bible balobi so kete soka ngaki manga biso kete wana ezaki bona baloba ki na ancien testament siko soko continue kota na nouveau na ancien testament ote makambo lo bana ki na nouveau testament ngoni ke na kati ya bible ezana il y a désordre donc to ba bible a désordre comprends yango de cela ngana glandaka na zana connaissance na ngai bakoloba na kati ya bible moko na kati ya Matthieu 5 mutu so zana bible ko tanga elobi kete mutu pona ko sambela ezana tante ko bando ganga makasi pa bato basa nini ba yoka ke yozo ganga na kati ya Matthieu 5 vous comprenez okokota na kati ya ndako na yo okangi porte na yo banzo sambela nzambe ko sa nini akoyoka oleko bima ono tshaka makele obano bebisa o tshaka bat makele ngongana tsotwana ka weza na kata bible so bible ezali muno tsu na pesi na bene Matthieu 5 atanga na Matthieu 5 bano tanga ontina suka donc ata akei na ontina suka atanga ngaba no tanga ka Matthieu 5 ntina suka rotali si yebisi makambo bele o babi mpona le kambo etangi ya losambo oke mutu yemo na kata ndako na donc okoba no sambela donc kuninga kwa mbete batu te ozomona siko o lubina ngaba ofrandi wana na ba wenzi na nene lo sambo obino ba sala na kata wenzi wana oba pesa mbongo siko na koto nande na yo na pasteur na kosunga muninga ata pasteur kosunga nga pesa na kosunga pasteur basali bango pona bazongisa bino ba brebis perdu na yo na nzela lelo yo ozwaka mbonga mabonza okonotika ka église ozwi mbonga mabonza okotika na église e bongo yo sikoyo yo pesa le jour mususu kende ko pas passer ça pasteur ngapi na minto na nzabo na problème grave na ndako na yo zombo na tapini yana oroyoka so passer a pesa ote automatiquement pena lokuta mabe automatiquement ce na bengi pasteur na ngai docteur Jean-Robert Chitoko kuna pena na ozwa kuna ratate orozwa na net na forme nini mais na frère na église sina zangi na kina sengi pa osunga ndenge ozwa kana baninga msupe bazwa kango wana ebite na roko sate donc c'est que azali bon mutu na mutema ne donc comprendre wana na pese pa na yepo na yo na ye bozana ba relation moko bo eza bino bale poso mekeka bon passer ko bimisa lo prophétie vous comprenez pasteur mon kala mingi to leka aotuna mundima na peso combien mundi malobi na ye naza bosenga yo ta atune mukie boy siko yo ninga ko pesa ko mepo ye mundi mamonike o isenga ki pane yango azwa yango wana ozo comprendre mais tandis que songo kabila moto zwaka loko mama nini ozo poza nini babiloko no boy zombongo yango na kende babite ke so ozo pesa moto mbongo na liboko yo fa liboko pe yo non donc ngale na olukana bola mo quelqu'un que na ko linga te ke badon so bali ba ketenga na olukana sa bola mo pa moto kingani to so ngina pesa mutu par exemple mutu ka to na pesa mutu eloko mo be fallait na publier na TV kete bado mo kete ngana zo eloko na pesa mutu non tout est là liso banzambe po anini siko bango balinga ko sala eloko moko po bato ba mona kete
ya zo sala donc nakata bible na bango moko wana batosi yango te c'est que bible comme désordre liso banzambe auti ko expliquer bino makambo ebele o esengi tom mosusu bato mosusu mpe bacomprendra te bacomprendre oyo tom mosusu amoni émission na ngai nasali na memisi na libungi alimbisi nga soki mpe amoni mwalimu amemisi na libungi alimbisi mwalimu mais errement faut tolukaka to découvrir baréalité mosusu neti émission na bino kitoko boye baréalité ya Kinshasa. Freddy Senga oyebi motema ya mama Olga émission na bino yango tika lelo nde toyambi liso banzambe to profiter na bakestion makambo ebele oyo to mosusu biso moko toyebaka kososola yango te liso banzambe tozongi lisusu moki na makambo etali bandoto oyebi bato ebele bayebaka ndoto te alota ndoto moko me aozanga moto akoexplike ndoto aloti mpo na yo. Bon na kati ya bandoto nazali penda mieux placé na place wana donc place mpena nazali wana mpo nazwaka temps penda ya kolimbola bato bandoto parce que bandoto ebele soki moto asali barêve moko boye donc nazala temps penda ya kolimbola yango nakopesa bandakisa mosusu ya bato mosusu ya bandoto mosusu oyo bato bazalaka na yango moto mosusu akozala loti ndoto kete aotambola na kati ya mai tomonaka yango no loti ndoto mo boye na kati ya mai otambola na kati ya mai donc l'air bakotuna yo ke ndoto yango ngelo banini eza na bato mosusu bakobemisa yango na makambo na bango oyo bazali mais une fois yo mode yo eza na kati ya songe oyebi makambo basonge nde ezali oyebi kate mai eza nini ozo comprendre donc une fois moto wana aotambola na kati azotambola na mai wana donc dimension oyo azotambola na mai donc niveau mai ezokendaka na makolo na ye eza mpe na dimension oyo yo salite na ye botutu ne esa nini yetika na mai yetika na mai mpona presque makambo ebele nyonso to awa tozalao na mai ozo comprendre jésus ntango azwaki bateme na ye akende ozwa bateme wapi na mai yo mpe lero okende après na nsima nalobi mai mpo mai aza source ozo comprendre presque mai aza source ya makambo ebele awa na se ya mokilo mai aza première donc source ya makambo nyonso to l'eau c'est la vie bino bobengaka mai ya nini tokende ebele te automatiquement déjà oyebi déjà nyonso to nangi naloba tokende na makambo na biso donc il faut loti ndoto wana dimension ya mai oyo ozotambola donc soki oloti ndoto deyaki te oza na kati ya na mai odindaki mobimba donc soki mai soki oyebaki salite na yo niveau kaka oyo ezalaki na sa mai yana donc niveau ya salite na ekiti donc eza sikoyo na sacrifice oyo fo osala na sacrifice okosala mpona accompagner ndoto na yo wana ya salitana etikala produit bon mpo otikala ozwa résultat likambo na yo neti sacrifice ni bon eza na basacrifice ya minene te eza basacrifice moko kaka ya biloko ya mike mike okokosomba eloko boye comprendre okosomba mwa bonbon moko boye oki opesa pa moto boye ozo comprendre ata moto oyebi te na moto oyebi osombi kaka oyo opesi ye mpo eza sacrifice ndenge bateka fa okoboma moto ozo comprendre biso oboma moto te nga asalelaka magie ya nature ozo comprendre magie blanche magie ya nature naza magie nasalela na représente 4 éléments nature mai moto mabele na mopepe donc nga nasalelaka magie na nga ya nature ya koboma moto te mai moto mabele na mopepe nyonso tone yopoza yango na nzoto no ozo comprendre nyonso tone yopoza yango na nzoto no makila te nasimi makila moto te nayebi oyo nasala ndoto wana oyengelakisa bongo tokolta ndoto mosusu oloti ndoto oza na basoda baolando na nsima ozo comprendre basoda baolando ozokima mbango soki okei place mosusu okei place mosusu baza na bainterprétation na bango mosusu bakomeka koloba na yo mais normalement na kati ya ndoto wana epa na nga so na définir ono yo soki ete l'air soda en tenue déjà azolanda yo enge elobaki ete kokima yo ozokima eza okima malédiction mo quelconque okima situation mo boye makasi ngendo epa na donc leki okima ana okima situation donc soki bakangi yo bake situation eleto na nzoto olamuka na ntongo omoni makambo komokendo désordre vous comprenez donc situation na ndoto balakisi yango nabengaka yango ke ndoto ezalaka vraie prophétie oleke na ndoyoka baprophétie ya bapasteur oyo azoyiso likambo eleki na nsima asoki tomoni lobi bayebisa yango kolambaki ndunda maintenant soki fo esangaki ete
ndoko bima libanda bobeta libaku nambeta ta libaku na nzela mais yo sanga ke o déjà il est na sima yango bengi na ndingaka bien prophétie o na lala na butu na olota ndoto sikoneti bandoto yango utali mpenza boye ndeko na yo mobe bandeko na yo moko boye bokomela baproblème moko boye ta mosusu boswanaki mpe bokomaki na baniveau ya l'état boza famille mais oloti bango ta mosusu na butuki na ndoto na yo wana baye baluki yo baoseskize telimbisa biso ta mosusu ndeko na moto asala ye biso mabe akoti biso na berere okolimbisa biso te donc mpona ndoto wana yo koloba nini bon na kati ya ndoto wana eza na ba mutu déjà l'air amemi bino bokomi na niveau la bokomi na niveau déjà ya ba justice tema za ndeko na ka ndeko na vous comprenez na ndoto wana engela kisakete baye epene na yo donc bakoyi baklesu baye boyina no te pa na yo mais ndoto de la kisakete mutema na bango komo sa nini et comment kita de ba comprendre ba comprendre ma be o bonbon ba sali yo vous oleka siko kete baya koloba ndo bo ba mo lem susu kete to ba yo loba no bo ba okita oda okite sa bango à partir de cela na kati ndoto do message mo yepa no pour la secrétaire na minso ko mi faible liboso na vous comprenez muto ida liboso na yo abano senga ko ko se skizer liboso do akobi da faible liboso na yo do afa rombo ba oleka ba luko ba ko kate parce que à partir ndoto yo mo comprendre kete bato ba ko mi da ennemi na ko mi nini akomi faible donc c'est que na minso na zabo yemo ko bota courage te pona yo so kete ta moni boy ko limbesa biso te mais na kati kaka yemo na ndoto nzamba balakisi yo déjà kete kote kuna bakoti ya na mai koti bango de esprit na bango epa na bango beleso bakoza la so ezali kamana bino bozo wela soki makamani ni wana leso yoka bango bako so kete to ko trouver solution moko boye to za solution moko pour que makambuke ya bagere yo nini esanyeni c'est ça. Merci na bino nyonso bozolanda biso émission na bino Bariata Kinshasa tolobaki awa musala tokofinga te tokotonga te tokolukela pe mutu ba problème awa te tosinga kaka na nzambe na biso asali likolo na se abwakela bajoli na biso molimo na bombe donc ntango nazomata bango kuna babombe kaka boye ntango na obonga bango babombe kaka boye liso banzambe 10 000 francs na yango opesi biso na simbi yango 3 na buleka erolimwa mais elimwa te eza kala maboko na ngai okosimba na 10 000 francs na eza nango ya ngai kabeli ngai bakolia yango mpenza mbongo ça va na mona eza mbongo mais au moins na bimi na boye elimo na ngosusu ngana sala veloko oye ye kene kolimwa te na sala ngote donc oye salami là j'étais abongolaki ba mapa wana ebekomaki bele ezaki te ke l'air ozo ezaki ku soko kati boye eboti lisusu yombe batondaki donc so kati olega kita mais boti lisusu ezaki te ke te bimisaki yango après so elali lobe elimo te ezaki l'air bimi libela de l'eau salami mbala moko vous comprenez on est sûr que tenga la travailler magie nature donation liso banzambe eza basali na nzambe mususu tobenga bango ba pasteur ebele basali na nzambe oyo to continuer kana kotonga muke basali na nzambe mususu mais ndoto yeke kona bandoto okata na kati te na moni opesi biso déjà explication ya bandoto wana déjà donc c'est que eza pena domaine na yo par rapport à bandoto wana pena côté wana na explication opesi ya question na poser ya ndoto mona suka awa même ngamo pe édifier ngai donc ikotinga vraiment par rapport à ndoto eza ya ngai ya omona beteli yango solution yango pe yango wala moni ngai sikoyo ndali nazonga no muke na bandeko na biso basali na nzambe musu ba pasteur l'église oyoka bapekisi komela masanga te nini te mais oyoka ba grand pasteur ya minene bakina na mwa kwe moko boye bavandi amela pe ka 20 oyo eza na alcool mususu amela ne pe tembo nayebi te c'est interdit ou comment na kati ya vie spirituelle masanga eza yo mo mutema na yo yo moko oza na mutema na yo eza na ba être mususu tobenga ba être pour nga travailler na ba être eza ba être mususu pona que o diriger na presque na makambo za na yango tant monsieur ezo senga mo alcool mo kisa nini eza na nzoto vous comprenez alcool ba pekisa ngo moto te siko ka yo mo o me maranga toki ko la différence kaka ya ba pasteur dobe mo sa makamuna ndenge na hypocrisie na sens ni asomi ba karafu wana minene wana ye pa na yo apeki soko mela masanga mais ye moko na nini na l'air ba otema na chair na baba te ya kawana omona toki asengi mai ba yele mai na kata biloko na zarana
ameli kororo yo buli azomela mai yazomela alcool azomela masanga pasteur ok na boîte azomela masanga mais so amoni mondimi attaquer mondimi donc epekisa masanga mais ye moko mais ngamo naza na bango na kotanga kombo pasteur moko te naza posa pe kotanga mutu naza pe kofula mutu posa kofula mutu te ebele je comprends nous soit poème te donc beta masona biso tanga na biso akomola bango te donc ya ebele ok na mona ye to vandi na ye je comprends aomela masanga azwi penda masanga boya azomela asimbi pe shimboki ambassade azobenda pas l'appareil ne sonné appareil pende sonné azwi appareil na litoi allo oui allo sera bengi nde naza wawa yoki ba mama ba pasteur nde nazali wawa mwana nga wa moyen eza te azobela makasi pasteur aomela masanga tirbo na liboko asimbi shimboki azwi sikoyo appareil atie na litoi ngai tovandi na 0 mètre na beteli solo eza vrai vous comprenez pasteur abano sambela na pareil ba sur sambela mbabeni azogaloba ngai na pena otala asisi ko sambela abisi lobi ya landanga na biro na offrande nao ya ko landanga na biro après la simalera kata sekabi mundi to sala kabango to sala bankabo wa pasteur awabisanga bongo na tepanya talinga bine mais vous allez sur banzambe au pour le banay qui pasteur aux sala mabe moto ya ko ndima mabe ya yero ayepa nanga pa makambu na ye oya ya osala asa makambu ne pa bino basi ne bongini saka bango basi mbangini saka bango basi mbangini saka bango asali lo sambo wana ngamo na vana tena bine la bisinga biso sala bango bine kitoko ngato eza kitoko abi ngebisa yo ko pekisa bapekisa muto yo alinga keni mais o deja ke yo ke no pekisa muto ya azo kada sentiment deja makambo wana yo bane so tika mais zo mono ko bidemo na akoki mo kamba na moko biso banzambe merci na ndengo répondre ngai na masolo o etali ma ba pasteur vient ngai innocent depuis Bundes depuis Allemagne mozolanda oto yambi awa lisu ya banzambe ye azondima na ye c'est l'année magie blanc donc il y a ça là au bien on continue nature magie nature donc ils a la mai moto mabele na mupepe yango oyo azo salela alors lelo to yambie mais ils a la question mon auto tuna qui était bomoni démonstration à sali 10 000 francs et boy na olimwa et bimi karaboye spectacle à sali bino et bimi mais ils a la question mon to bosena ko tuna e biso banzambe image na biso télévision na biso canal kin télévision pe émission variété à Kinshasa ba message ya ki poto publier déjà bien avant que to yamba o le bati na biso mituna ce qu'on a mituna ne ya ki ba beto tuna yo est-ce que au bala pe vous avez père de famille vous avez ba na vous avez moi si naza moi si na ndako père de combien d'enfants 5 enfants père de 5 enfants père de 5 enfants moi si moko na 4 mibali 4 mibali moko kutu mibali oya suka baza 3 mois ba mapasa vous avez pas ma passe liso banzambe na kati ya motuna wana baba to tuna obo est-ce que madame na yo na bana na yo ba démonstration ba bilo muso salaka babanga raote ba kuma muno roi diable na ndako te mais musana nga ngwana e bo tango ya linga kinga le pasteur le ga linga ga ma pasteur ba ko ma pasteur po ani ma pasteur ayebi musala ba na salaka ayi mo ba na salaka e bo yoko yebi mo ba na salaka to yoko linga yoko pana bana ndiko to ba yoko kuta nde mwana kota ko sepa na yoko kuta vous comprenez mwana kota ko yeba ibika papa na nga salaka déjà bo quartier ko initier bon mwana ye moko azana ayebi ndenge akina makambo na yo comprendre jamais nga na ko vana na zwi mwana na vandise na sebutala moninga papa na osala boyi po sala yango te donc ye moko la kazokola mutu na mutu alandaka chemin na ye comprendre lelo tovandi totali lelo mbi oyo mokolo papa komenzaki nani oyo tokufa sikoyo ozo comprendre ya Moïse mbi ozo comprendre l'air ya kufi bana lakini na bana ebele aza na bana ebele mais oyo alanda nzela ezana oyo kozwa nini Moïse mbi mutaye kozwa relève ya tata na ye oyo tata ne mutazo sekange na liboko tali yakawa yo bando koma bando olanda na makamte ye mata papa za bo ngapela lela nono lignée ya papa
Vous comprenez, c'est ça. Donc nous attendons mais le bango moko de temps en temps. Pour exemple, musala nanga onga na sala. Vous comprenez. Les musala on a ben yango ndé na vivre na yango. Yango ndako bazolia, yango ndé ndako bango so bosa na poa. Les leçons na aider yo. Bana ba otanga. Yo ba otanga. De les leçons na sungi yo. Aussi solution na kati makambo na yo. Vous avez donc futanga eloko nanga. Vous comprenez. Nazana mai moko bona za nango. Mai wana donc tikendaka presque bamboka ebele. Vous comprenez. Mai wana za nango bido. Malgré ezali na bimisa ki on na wate mais jour mususu soki nzamba sengi apesa permission tokokutana awa na relaxa bato mususu mai wana ezaka mai wana ezali ya passe partout muzani mai ka ya pompi ou bien mai za mai oyo yo na sele lo sambo ka mai ya mai bona tia na sele ngo lo sambo na mai ka ya pompi ya mai ya pompi na sele lo sambo na sele lo sambo na ngosiko yango esungaka ba problème presque nyonso to mutazana vous comprenez ba retour d'amour donc nzamba sala biso nyonso toza na molongani mais oka molongani na ko nyonga ko mosalo bo. Vous comprenez? Ce qui peut sengi peut que à partir de mai wana peut ko so molonga ni pasani azongi po basala ki kapona yo. Vous comprenez? Et le rollinga to ko landa ete donc c'est ça. Na yo comprendre peu air morodon ils appellent qui ya mo boué akokano linga basité alekika à travers yo pesi mai ya keipe suka boki la confi en sendeni. Te abaki ta sokole. Aza muta bolingo. Aza ye mo sokole. Ye mo sokole. Sokole bo boki la mutu. Ye mo sokole. Yo banzamba sa biso tolingana biso na biso tolingana. Ale yo siko yo bazo bolingo te. Bali linga ote. Yo mobali no ye bisingati. Mobali ngo akokolinga te. Siko na pesa na ndenge kolinga te bango baya kasika pene kati yali balinga te bango mo. Kwesi problème ki ya ko kaka te. Eza makambo te. Mai wana. Eza na makambo en pratique na. Oh. Mambo zo ba so ngai ba kamala ngai ebele balela ka mamba basi balela mamba basi fort ba Hollande mission. Eza pe kaka te kaka makambo ka ya mwasi. Eza pe leso to chope yo ningi basi mingi. To chope makambo. Ngai linga mamba basi te ngala mo stanga ndako Clara Pepita maman na Mikla Njoli. J'aime beaucoup ma femme. Moi na bo arrêter une émission na bomba arrêter. Na lobi mai wana ekosunga pe mususu na bureau na musala vous comprenez on na musala okomi emena bakonzi na yo vous comprenez bakonzi bokomo mata pe mo betape mo promotion so mata na musala yengi baka basi te pa moni yo koti mimi bakamani balingi basi okotaka na basi yango na bikete eza pe na basi mais eza pe eza là bien on passe partout eza la misala nyonso to. Vous comprenez? Musala joueur et Matissio le monde à balle, musicien et tombolo le monde de musique. Donc ils passent partout. Le journaliste est beau, il a place qui n'a pas pasteur nangai docteur Jean Robert Chitoko, on a qui n'a sambela ngai pour musala ngai évoluer na yarabu na ozo mai a. Na lobi bongo te yo bi mutu na pasteur so na ni tangi kombo wana Jean Robert Chitoko. Donc wana mutu na mabondeli pe mabondeli lonza sala mutu na mutu yango na bege ngana yeko tanga kombo mutu te azali na balosa mbona ye o tango yo pousse ne pene na ye o yebi o nini yo vivre repas na ye ozo comprendre na yo sikuza mai ngapi na zana mai na nga o kenda ko pesa yo ozu pe solution na yango ozo comprendre c'est ça donc na ko pesa ndakisa moko ya Jésus awa tanga nga bikisaka avec la sala rani donc à partir ya nini ya matière ya loko ndezwa ki solution donc c'est ça ngape na ko zwa mana zuma ina chewana za lo sambo ngana salaka pona kete muto sanini azwa solution ya kama zana moi c'est ça mais na lobaki torozonga muke na likambu ya Jésus Christ avant de clôturer eza na partie moko fait tout na yango yoza na kati ya Islam oza pe na mususu mais tout ba entre Jésus na prophète na bino bozora Jésus ndeni bon omoni tango yaki liboso to ndoso la na yebisa ko clair que te ngana yawa pona bakamoko sala ba débat ya religion te mais to kota moi religion muki ata sport pe to kota rapport koza variété Kinshasa bon o wana bokozela ngai wana eza jour oyo na ya uniquement pour la religion ozomona dans les minutes on a pour la religion te na yaki uniquement ko défendre que ngai nazali là tout nga nga maître comme nga marabout ndo marabout mais ça tonge liso banzambe
comprendre kende la religion tena c'est que religion mon pandi donc comprendre donc ngai naza na linément nanga onga na okene na yango so to yego jour to oyamba ngai tour wasko to kota siko makambo oyo lingi wana to yesko uniquement poto so la makambo itali nini religion comparée jour zo linga wana o na ngala ko linga wana pe est-ce que so azu pe musa na ntsema mo pe menna yo na tiblo mbale buna yamba bino na plateau na ngai o linga ngo pe akima akima nde bon to mekana no mais akima akokate hein akokate toi bible ka bible pasteur na yo ka bible na biso clair la marché monter na bike akima hein surtout bando kenika na ye na simbelo te panga miso na sambela la bible te ka ye ka bible na boka osimba na pesi na biseke tanga oyo atanyo yo moko yo ka maloba oyo bado bimana monoko o te ta oyo yo na bika kete soka ye ngane boye akima. Merci beaucoup, Maman Langaï, Chantal Rojimo depuis Belgique. Merci, Natantine Mike depuis Belgique. Famille Rojimo, Mobimba, Nalingi Bino Mingi, moi, Nabino Linga Bino Makasi. Talara émission Nabino Yango, Bino Bouzo partagé Yango, Leki Nangaï, Noémie Njoli, Cyril Njoli, Latifa Njoli, Tiffany Njoli, Anita Njoli, Bouzé Belé, Guy Marc Njoli, Marie-Lou. Donc, famille Mobimba, cousin Nanga Cisco, Ekonji, Julien Ekonji, Tozui Henri Robert depuis Lubumbashi, Henri Yeke Yaba Henri, Ye to Yamba ki Satongeli sur Yabanzambe, Tokomi na suka ya émission na biso, Satongeli sur Banzambe. Message, mon retour na ngoko kopé ça, na batu nyonso oyo, bazo na émission partout dans le monde. Ça va, message zara moko, moudnyo soto, hein, oyo akoza na bosenga na ngai. À cause na numéro na ngai plus 243 089 827 63 nako bandela 0043 89 827 63 moto na bosenga na nga abengi ngai na problème yo surtout o moto kozana nango na tous les problèmes o azana yango ezala visible to invisible donc aza bosenga zo solution na yango. Bon, ce qui a bien un numéro wana a rejoint ngai to reçoit na bureau te ke abenga boyo za kete muta yambaka ote ni secrétaire te a rejoint nga moko banzambe na reçoit na e poto zo solution ya likambo oya zana yango a part wana bon naza sur likambo lobate donc nako na ko saluer kaka moi batu na ngai ona zalaka na bango moi bureau na ngai na ba pas ko saluer batu na yo uzana na adresse fixe tom sum tum sus to yebi ke courant pe na mboka mse ko moi pasi téléphone pe tom se ko ma lobate kangami adresse mo fixe te ou be bureau na yo ba ko yo luka mtum so ko luka ayo consulter yemo na kwa na epembeni bon là ba salika pareil courant pe kenda pe chaque jour et ke pe ka liberté courant ngo ya kaka là na pesi numéro nanga wana à partir na yango nde akoluka koyeba pesi nga nazali po appareil basali yango po to secret ya ngai na ye allo papa na monaki boy toko solola ça va mikolo mundela facilité makambo bele nde to WhatsApp ezalaka numéro WhatsApp akobenga nga toko solola donc c'est ça donc sora abenga wana ce qu'on normalement ayo mona ce ko bureau nanga pesi nga nazali to jusqu'au temps de développer makambo za nombasa. Merci ba dédicace na yo na batunu so bayebi yo moi pour na bureau na ngai o naza nango ya liboso na saluer Alnour Johnny Carl na saluer les sous ba bureau na ngaka o nazaka na bango ba ready alors na saluer Gracia na saluer ba Peggy do ba onde baza ba staff na ngai na maître mon père spirituel au père lelo asali ke lelo ngai liso banzambe ono liso banzambe azala boy papa mal Ibrahim Ochudi pesa azale na saluer c'est ça on a le barayan. Merci lelo bo comprendre que to yambaki liso ya banzambe o babengi na kombo ya Satonge ayami biso kitoko émission pesa mi kitoko to fini na biso mutute tout le problème na mutute. Merci na côté réalisation vena ngai gimputu na Patine Tsumbu blumbu zaki na réalisation na merci na Roger oyo babengi Roger Bofini ya ba Roger yimda zaki na sima ya caméra. Merci na directeur na ngai Gilles Boulembi ya ba Gilles motema ya mama Véro. Merci na madame nanga Clara Pepita et Mikla Njoli la njolibilité on a benga kae princesse na ngai
bolemba biso te na émission biso na suka tolobaka ke nzambe ntango azopambola azopesa biso mais atindelaka bavoisin molimo ya bombe donc kote nyonso bakovanda baomelaka ya bombe donc bameli bombe kote oyo nga na omata bomeli bombe booreve kote oyo nga nzambe aosala. Merci na bino nyonso bozala toujours branché na canal Kin Télévision pe émission na bino la réalité à Kinshasa. Bo hésiter te bozwa temps na bino kaka koto moni cloche wana ezali bo s'abonner ebele na chaîne télévision na bino canal Kin Télévision. Ngai na bino to soki awa na clôturer kaka boye na o nyonso bazozela ngai ko banda na le king oza na Allemagne Guy Njoli na mama Espérance Louvo Njoli na lobika boye na mukuse omwende ba obombe tande ba obombe omonite bo bombe ka boye le temps bo bombe ngala o matakara check.